Lisolo ezokontinue awa, bandeko. Tolanda deuxième épisode ya film kitoko 6 ans de mariage. Eza libala ya nani? Jeune homme yango Ugo, mwasi na ye Awele. Voilà, koluka bana kino lelo babota te. Nzoka na famille ya mobali, mama bokilo akenda na banzela ya banganga, alandaki conseil. Eske kuna bakolonga nzela nganga ekopesa mpe mwana ya mobimba ya lipamboli? Loin de là. 6 ans de mariage avec Didier, parfait, sans défaut, sans tache, zéro faute ni correction. Masolo ya bien na kati ya IC Network, na Maison Christian, epai wapi bafilme kitoko yango oyo eza kobanda mbula oyo 2022, moto nyonso ase retrouve. Oyebi pourquoi nayaki koluka yo? Yango na nabeteli yo lisolo, mais nyonso nozoloba na comprendre yo te. Lobelanga clair, na comprendre yo ndenge ozoloba. Bon, nakosepela osunga ngai tosola na moningano Ugo, tosola na Ugo. Ah bon, falo olobela ngai likambo ndenge eza clair. Ugo ayoka mambo mala moko te. Mais papa Chuka, pardon, madame na nga aza na problème mpenza, aza na mawa, aza na déception makasi. Abandaki kosenga mbala mingi mobali na ye pardon na telefone, alors que mama asali eloko te. Oyebi makambo asali? Mwasi oyo ake na wenze kosenga bato bambongo, abimi mobola. Oyebi ke afingisi mobali na ye? À vrai dire, so azalaki mwasi na nga, moto amekei ndenge wana, ka mokolo yango mpe asuka libala mpe sili. Mais mabe nini mwasi oyo asali? Papa Chuka, oyebi bien, orphelinat esengeli quand même kosengaka mpe soki bilei ya bana eza te. Ebongo sikoyo balobi nini? Yo wana eza komandi ete akomi mobola te na balabala. Ah, boni boye ko loba na ye amemelanga mpe soso akokomela ya monene wana kobondela mobali na ye, hein? Papa Chuka, vraiment, yango eloko kolobelanga. Oh, olingi naloba susu? Bon, nabakisi, yebisa ye abakisa taba oyo akemba na maseke. Bazoluka banégocie, basola mpo na nini libala moko elingi okufa. Moninga ya Ugo alobi nakosola na moninga na nga, me ayebela yelanga mpe mbeka. C'est vrai ça. Nzoka mwasi oyo toyebi asalaka na orphelinat epai ya Awele. Lokola biloko ya kolia esili mpo na bana, bakendaka kosenga na bawenze. Oyo aza na motema kopesa apesi. Bamisusu bainterprete mabe. Oyo bobimisi mobali ne mobola. Azotambola, bungi nzela. Sikoyo mwasi oyo vraiment, madame na nga, mpo abima na baproblème oyo, nakosala nini mpo na ye? Nzambe ayebi nini azosala. Ah, madame na nga azalaka moto ya malamu, mama malamu. Ndenge wana akende nyokoma na libala na ye, vraiment. Coup de fil. Allô, mama. Allô, mama. Mama. Mama, moto azokima mbangu, akimi nini? Balandi ye. Okay. How is papa? Boni papa? Aza bien. I hope he's fine. Nakanisi aza malamu. All right, I will see you people. Lisolo na telefone, moto na nsima azobelela: "Yaka, yaka, yaka, yaka mbangu, yaka mbangu!" Oh, nini yango susu? Eza nini o? Nakokufa! Pardon, nini yango ko? Papa Cuka, nini yango ozokima boye ko? Azobanga koloba. Ye wana azokima kaka, ake kopema mosika. Oga Chuka. Mais papa Chuka, nini yango ekomeli yo? Keba, etali yo te, kipe ya yo. Oui, naza awa pembeni na yo, nakosunga yo. Oyo eza makambo ya ndako, etali yo te, eza makambo ya ndako na ngai. Why is that? Oh, yango film nini ozosala bato wana? I hope it's not domestic. Nakanisi eza te kobeti mwasi, mwasi mpe abandi kosimba mbeli ya lokimi. Alobi mpe te, explication eza te. Yo leka kaka, kipe ya yo. Donc mutu na mutu na baproblème na ye. Eh, bandeko, tala, avimbi na ngambo. Aloba bien, oyo eza molimo te, oyo eza pende botu babeti ye. E Nzambe, Nzambe asali nini? Mokolo yango tolanda lisolo. Nani wana aza kopona mbwengi? Toyebi ke baorpheline ezoluka bilei. Ah, na mboka mama na mwana mobali oyo, mama na Ugo. Ah, oncle oye, eh, na ye oyo aza lokola tata leki ya Ugo. Ah, semeki na ngai, namoni oza occupé na kolamba déjà. Eh, azali occupé te, oncle. Ye azalaka occupé na ndako te, azalaka kaka na songisongi lere nyonso na moninga na ye wana. Yakao kaka monoko na yo. Tala mwana mwasi oyo. E mama na ngai, oh, nalobaki bana ntongo yaka kotala ngai. Oh, nalimbisanga, nabosanaki. Namonaki yo na mama wana babengi Elema, nabandaki koyoka souci mpo na yo. Eske bokomi baninga te na mwana mwasi wana? Mwasi wana aza mabe, keba na ye, akokumba yo na nzela liwa, okoyeba te. Nzoka bato bayebi ye bazali. Naza mwana moke te, papa, mpe naza mpe mokolo mpo nayeba nini nakosala. Oza mwana moke te, eh. Bon, sikoyo na ye bokendaki wapi? Tokendaki réunion. I mama, mwana mwasi ayokaki bango na mokolo yango babanda obeta masolo. Mama, tikokosa mama. Oncle azokosa. Alandaki mama wana oyo apesaki ye conseil, bakendaki koluka nganga mpo baluka nini mwana. Ah, kanga monoko na yo. Yo nayebisi yo, olobao yo, nakowanga na yo. Eh, kozaka so mwana nga te. Mama, mama, eloko kosala mpo na ngai vraiment, mwana oyo yango oyo ozosala nga boye. Mama, ozobeta nga mbata, beta nga mama, kasi koka empêche nga te naloba vérité. Mama, vérité. Yango moto azokima nini? Banda banda ekokima. Papa Chuka, hey, papa na ngai. Aa, elongi ekomi na elongi na yo. Hey, malembe, elongi na ekomi wepwani. Tatika nayebi na ngai te soki accident oyo na ngai nakufa to ndenge nini. Batuti ngai na jeep kuna, moye te. Yango na bamwangisi yo elongi boye. Ebongo we wana kutu nayebiki na lere oyo se mwangani abeti lisolo mosusu. Oza na glace te kuna na fina glace eza te. Bon, eloko osala boye, kende na ndako, loba na mwasi na yo anionola yo, asala massage, ekosila nango. Nzoka akimaki mbangu na ndako. Sawa, ata mai ya malili napesa nano omela, eh? Alobi mpe kaka te likambo ya réalité eza nini. To bamibali mosusu basoni bayokaka na bandako na bango, babeta masolo libanda te. Tioma ayebi bavérité nzela nini mama azolanda. Azwi telefone, azwi kutu na mbata mpo na bavérité azoloba. Allô yaya, yaya, pardon, nalingi nalobela eloko moko. Yaya, eloko nyonso oyo koesala koya na mboka koya te. Eza ke mama azoloba ke mwasi no aza possédé na milimo ya basirène, azokosa yo. E yo ozoloba na ye nini? Ozoloba na ye nini, eh? Mama, tikanga mama o. Mama ayoki lisolo na telefone. Nzoka mwana mwasi alobi: yaya, keba, bazofunda mwasi na yo, balobi kazaka sirène. Mama, tikanga mama oyo. Mama, nini yango ko naloba vérité te? Mpo ya nini ko e Tioma koboma nga awa te? Ngai muna koboma yo. Arrête, arrête mama. Tala, ngai naza mwana moke pe te. Mama, okotraite nga comme ça te. Mama, eza na makambo ya malamu ya kosala, alors ke oza koagir lokola moto aza motu te. Tioma, naza mama na yo. Yo nde motu otelemi wana mpo finga nga? Donc okanisi yo moto olesaka nga na ndako oyo? Tioma, tala, soki obakisika liloba moko na monoko na yo, nakobuka ta mbanga wana. E mama, okobuka nga mbanga te. Te mama, kobukanga mbanga te, parce que nalobeli yo vérité. Vérité, olobi vérité. Chioma, naza mama na yo. Ngai mutu namema yo 9 mois na libumu. Mpe nalobi keba, ekobonga, ekobonga na yo te. Soki nalobi mabe te, ekobonga mpo na ngai na nkombo na Yesu. Nani alobi bongo? Nani alobi bongo? Naza mama na yo. Ekobongela yo te, Chioma, jamais. Nalobi ekobongela yo susu te. Mama, elakeli mabe no ekozwa nga te, ekosimba nga te, parce que nazoloba vérité. Chioma, vérité monoko nini ozoloba yo? Ebongo mama oboyi vérité, kasi suka nango vérité ebatamaka te. Babebani na Chioma. Nzoka na telefone asi abengi yaya na ye Ugo. Balandani ntina balabala, alandi mwana. Mpo na nini akanga monoko, aloba bavérité te? Vérité eza ke mama azoluka na banzela banganga mwana na mobali azwa mabota mbanu. Oncle mpe akebisi mama oyo: nayebi moninga bozotambola na ye. Tataleki, tataleki, tala, tala mama, tala mama. Hey, hey, mama, likambo nini? C'est quoi ça? Hey, kebako mama, boni bino bozokima bambango lokola baniawo na bampuku? C'est quoi ça? Problème eza wapi? Oncle, tuna ye mpo nazolanda ngai. Mama oyo, boni ozolanda mwana boye ko? Monoko ya mwana oyo ezoloba mabe, monoko na ye ezopanza makita, ezopelisa moto. Donc olobeli nga mpe kaka te mpo nini ozolande kaka boye? Siko problème ye asali eza nini? À vrai dire, ngai nakokende koloba ata na bampaka, ata na famille. Soki mwana alingi nga nakufa, nakofunda ye. Soki mabe ekomeli nga, ekozala responsabilité na ye. Chioma, yo Chioma, obandi mabe. Chioma, oncle, nasali na ngai ye mabe te. Mama azodéranger kaka ya Ugo akende koluka na banganga. Mpo na nini kaka mwana azwa bakoko? Sikoyo ndeni boya kobengana ngai na ndako mpo nalobi vérité? Yango wana kaka esili, yango wana kaka nazonga so na ndako wana te. Yaka, zonga na ndako, nakoya mpa na bino te. Tata leki kuna naboyi na ngai. Nalobi toke na ndako, tozonga kuna, tobongisa makambo. Oh, buzoba nini boye ko? Mama koboma ngai, okendanga kuna te. Ye yeba ngam nalobi akosala eloko te. Ngam nalobi yango. Tata leki azongisi mwana na ndako, aboyi kaka. Tokei kuna na ndako, natala esika koboma yo. Tokei. Mama akomi liboso, très fâché. Oh, azotalatala nini? Mama abandi makambo mabe, eh? Encore asa bandi banzela banganga. Akomi ekenge. Chioma oyo ngai namema na libumu, naloba ozoloba mpe ozozongisela ngai baréponse. Ye wana mwana azongi. Mama oyo, malembe mama, tia na se mama. Papa zela, papa zela, na corriger mwana oyo, zela. Azwi courage ya korépondre ngai. Malembe mama, tia na se, koswana te, kobunda te, tika na yo mama. Malembe ko, toke na ndako tovanda, hein? Likambo eza te, yaka tovanda. Ekoki nango, tika, s'il te plaît, ekoki. Bon, ça va, hein? Eloko nyonso ezala na ebandeli, eh? Ezalaka mpe na suka. Kanda eza mopaya. Yoka, nalobela clair, atako makanisi na yo eza nini, pardon, zala mosika ya Ugona na mwasi na ye. Babala na bavanda na kimia, tika bango basepela libala na bango na kimia. Pardon, oyoki? Eza na mato ya koyoka. Oh, donc ye nde akenda kokosa yo, abeti masolo, yo yoki. Donc olobi ngai natika mwana wana na kimia. Mwana nango ya nga to ya yo? Ya biso te. Bon, kosala mabe na mwana oyo te, Azaka mwana moko ya mwasi. Ugo ye azaka mwana moko ya mobali. Allez, Chioma, zonga na ndako, zonga na ndako. Asala eloko te. Ah bon, donc ye nde asala nga mabe, mais ngai nasala eloko te. Hey, ok, likambo te. Voilà, tension kiti, tata leki aye calme je. Soki obomi ye, ebon sikoyo nani sikoyo akoya kobota bana oyo ozoluka? Bakoko yango ozolinga oboma bana. Olobi sikoyo nini? Mwana mwasi ye nde aza na droit ya kosala mabe te. Nasoli déjà na mwana, asa ayoki, c'est tout. Donc tokomi sikoyo na badroit ndenge moko. Akofingo su te, na assurer yo. Yo likambo otika yango, eza faux problème. Mama na Ugo, omoni, banda kenda banzela bangange, tala na kimia na ndako esila. Bamatata bapesaka baconseil. Ah bon, tolanda. Enfin Ugo aketi na mboka, ake koyoka mama na ye. Ntango bavandi, ekomi kaka lisolo, sujet kaka moko. Yo bandelaka eloko moko. So natuni yo kaka: o oh, Nzambe akoya, Nzambe akosala, mwana akoya, Nzambe akopesa mwana, alors que mwasi na yo azosala baeffort te mpo abotela mwana, Is this the reason you invited Raison yango nde obengisi ngai na mboka ya mama? That is the reason. Oh. Mais c'est la raison. I have a strong Alors spiritual man. Naza na moto ya molimo ya makasi oyo akoki kobengana milimo mabe na mwasi na yo, alongola botutu wana, mwasi no abota. Olobi You think my wife moto akosala nini? Akodélivrer mwasi na nga. Mwasi na nga aza na posa délivrance. Are you going to pretend Ozosala semblant mwana. no, that your wife Donc oyebi te ke no mwasi na yo aza na esprit ya mai ya basirène? Obosani. down to this village? Aya nanu na mboka awa, namema ye esika bakosala cérémonie. I need grandchildren. Soki oza na posa bana te, ngai naza na posa bakoko. Kudire. All of Baninga na ngai, bamama nyonso awa ba âge na ngai baza na bakoko. every Tala ngai. saying the same thing. Ntango na kotuna kaka: Oh, Nzambe, oh, Nzambe akopesa, oh, mwana akoya. Bandeko, mama nzoka sa mikotisi na système ya banganga. Voilà, mwana mpe ayoki nini ekoya na nsima. Yes. The woman needs a grandchild. Oyebi, na miniti oyo koko azoloba, mama na yo aza na posa ya bakoko. What if the problem is from me? Soki kasi problème eza nango ngai, eza mwasi te. You want to get pregnant. I am the one Est-ce to que get her pregnant. yo moto ozomema zemi, ozoloba boye, kasi ngai na kopesa zemi te. Ugo. Ugo. Women like her are Basi very lokola ye soft-spoken and kind. Baza basi moko boye balobaka na kimia, bazalaka calme na mokili oyo, mais na mokili ya molimo bazalaka bamisusu. Take her Lamuka, to the prophet mon ami. so they can bath. Mema ye na mosakoli, mema ye na banganga basala purification, balongole botutu. Bato bakomobetaka lisolo na même langage. Akosala nini? Est ce que akozala tenté ayokela bango? Remember Ugo, what I told you the last time C'est ça. we were weekend. Makambo oyo nayebisaki yo ya mbala suka ntango tokenda réunion eza nini? Zwa kaka mwasi ata jenda. The moment Oza te na mwasi moko libanda. attention anymore. Soki mwasi na ndako aremarquer kokipake su te, aosala to abotelo mwana. How do I get a concubine? Bosiko nazwa likango wapi kaka mbala moko boye? Simple now. Ah, mamba mike wana. You want? Soki olingi, ata lelo nakobetela lisolo, rendez-vous pa bosololi osi likangu na yo. Few months. Na libanda okobanda obota no bana, eza problème te. Conseil ebandi, oyoki, babanda nanu na kopesa litoi, okoyoka makambo, olandi, obimi, okei mpe balobeli Ugo. Ozolala basi libanda bazali, zwa moko, bota libanda. Quel conseil! Na orphelinat toyebi akipaka bana, aza na posa ata Nzambe akanisa ye na oyo azosala mpo na bana bato mosusu. Mais réaction tomoni, asimba libumu. Bandeko, yango to yango te, keba nsima nango asanzi. Ah bandeko, sûrement eloko na eloko ezalaka na ntango nango, eza babon signe. Biso bato toyebi kotala, toyebi kocomprendre. Awele akomi kosanza. Ah, baye kotala. Madame, Madame, likambo, est ce que ça va? Please get me some water. Tala, tala, zwilanga nanu mai namela mai, mai nazoya. Oh bandeko, tozalaka pressé pour rien. Omoni, mpo na kozanga kozela mingi, bakendaka nde na nzela Satana mbangu. Oh non, ya Nzambe ewumelaka, il faut ewumelako mpo abongisela yo eloko ebongi na yo. Mai eye. Ameli mai, eza nini? Ozomona sikoyo nde nini, madame? Ou bien ezonga no ndako, okende opema, eh? Please take care of the kids. Yo nsima tala, batela bana awa, eh? Zala na bango, ok. Bandeko, nasepeli parce que eza babon signe. Soki yo ozocomprendre te, 6 ans de mariage, hey, soki oyebi, bato mingi bakoka kozela bapromesses ya Nzambe te. Bango nde moto bakweyaka mingi na batentation mpe basukaka kofinga Nzambe, koloba Nzambe asalaka te. Mais moto aza na patience, oyo atelaka Nzambe, asukaka jamais na confusion. Et voilà, bavandi, azogérer orphelinat. You're still here? Oza kaka wa, madame? My mother-in-law is up. Mama bokelo na nga aza na ndako. Oh, Ah, I understand. Na comprendre. Hey! Are you okay? Est-ce que ça va, madame? I have headache. Nayoki mutu pasi, nazomona mpe bavertige. I'll be fine. Non, tout ira bien, t'en fais pas. Have you gone for Oh, pregnancy? Ok, non, c'est déjà test de grossesse. Test de grossesse ya nini yango? Ah, No, ma, pardon, non ma, naza na zemi te. Nga mpe nakozwa zemi te. The signs are showing Oh, up. basigne déjà se bandi kobima. Look at your Oh, tala mbunzu na yo. The size of Omoni, your tala tolo na yo ezomata. Ah oui? Eh, bazolobele kutu na bato mosusu. breast. Listen, Norma. Yokanga, Noma. This is my week. Oyo eza semaine na ngai ya ovulation. It doesn't matter. You can Ekipaka still be te. pregnant even in your week. Ata kutu na semaine yango ozokanisa wana oza na ovulation. Bayebi makambo oyo, bayebi kotala na bilembo. Noma alobi oza na bilembo, oza na zemi. Akimi mbangu. Oyebi 6 ans de mariage, ndenge batiola mpe bafinga ye kaka likolo ya kozanga mabota. Ye wana azwi sac na ye, akati mosala, kei. Donc seke sango ya bien ezali awa. Tolanda mikolo, nzoka mama bokilo, mama na mobali oyo azali awa. Mama, Mama ye. Why have you not eaten? Boni olie bilei na yo te? Ugo, where is Ugo, mwasi no aza wapi? So this is how Donc she handles. boye nde agéraka ndako na ye. How can she get Boni ye mwasi oyo when she akozwa cannot zemi stay at a place? Ntango afandaka esika moko te, azoluka zemi yango wapi? Ah mama, pardon, s'il te plaît, yo lia nanu ko. Naboyi, nakolia bilei oyo te si akozonga alobela ngai mpo na nini alingaka orphelinat koleka ndako na libala. Alobela ngai. Oh, nani wana, chéri? Moto bazolobela yeyo azongi na sourire, na koseka, na kosepela. Bonsoir maman, mama bokile, mama bokilo, tout va bien? I greeted you, Mama. Napesaki yo mbote, mama. Yokanisi ke nayebi te. Koza ndoki. Okati nayebi te boni mwasi ya libala akozonga ndako na ye na balere oyo. Lobela ngai, eh, oza na explication? Limbisa nga mama, nazalaki na mosala makasi na orphelinat. Eloko kaka olobaka yango wana. Est-ce que orphelinat wana epesaka mwana nga bakoko? Est-ce que eyango ememaka bilei na mesa na ye? Lobelanga ko. Limbisa nga mama, namoni azwa mwasi mosusu. Solution yango wana. Mobali na nga akozwa mobali, akozwa mwasi mosusu te. Nalobi boye, nani okoempêcher ye azwa mwasi mibale? Nzambe akoempêcher. Nzambe oyo nasalelaka akorépondre na baprière na ngai. Alobi Nzambe. Mama kutu sa ndimi na ye ida yango. C'est comme ça, aza na zemi na mama. Namoni yango mama aza na zemi. Zemi? Oh, zemi ndenge nini? Mama aseki, kanda eleki, koseka evandi. Yango bamama bokilo batiaka kaka pression na babana basi kaka boye. Chéri, ah, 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 ah. Oza na zemi, nasepeli makasi, merci. Est ce que nakoyoka ata kimia te sikoyo? Voilà, nayebi ke pression eleki mingi, mais limbisanga mbala oyo. Tala, tout va bien. Yebisanga, nayelo nini awa? Jambon, biscuit, nayelo nini, chéri? Tala, nalingi nde kimia, esengo. Okozwa esengo na kimia. Mais minute oyo fona lotula eloko moko ya spécial ebongi na yo. Merci ma chérie. Ndenge nini bacomprendre ke zemi ekoti na ndako? Nzambe oyo asalaka ye, botya tembe te. Yo noma mwana mosala na ye. Makopine kondima te makambo ezosalema. Nini yango esalemi? Oyebi madame na nga, nayebi eko Nzambe ayebi asalaka. Finalement madame na nga oyo oyebi babengaki sita mela milangi aza na zemi. I Nzambe na ngai, ni esengo na ye o esengo Nzambe azosala. Tala, na miniti oko nani esengo, madame na nga azwi zemi. 6 ans de mariage, faut basepela ko po eza na bato ebele ti lelo bazocontinuer bajeûne, prière kaka po azwa zemi, eh. Banda kota libala, eh, awele. Oyebi, na bandeka kozala na souci ya koko na ngai. Naza na mwana kaka moko ya mobali, eza normal nga mpe mama na réagir. Comprendre ngai, likambo te mama, nga mpe natombokelaki yo te. Ya solo, Nzambe merci. Nzambe oza malamu, osimbi motema mwasi oyo. Yaka, lala, lala. Mama bokilo, yaka, yaka tobondela. Mwana botama. Ntango kaka bayoki, bacomprendre, bamoni ke zemi ezali, bandeko, bizaleli mpe bongwami nango, kanda mpe esili nango. Lobelanga, esalami ndenge nini? Oyo eza Nzambe. Ata mama na nga azalaki choquée ntongo akokaki komona ke wi, mwasi na nga azwi zemi. Omoni sikoyo, balobi kowa mobali, oza mobali. Tala, tokeba ye masa na nga, tomela. Oh non, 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 tokemela te. Pwani ti okoya na ndako na nga otala babebe na nga mibale mapasa babotamaki. Naprometaki yo na oya na pokwa, na oya otala bana no na pokwa lelo. Mais yo mpe landa nga, tomela mwa kopo. Nzoka baza na posa basepela elongo. Ugo ako.